Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Pictures TV. Merci bandeko balandi ya Sunda Pictures TV. On a le baraki boza ebele bolandaka biso na ba continent nyonso eza awa na mokili na biso. Na banza mikolo oyo ewuti koleka tolakisa kibino ba différentes images oyo etali marché na biso ya liberté. J'espère lakisa kibino ndenge nini ba excellence ba yaki ba seli ba pétition ba honorable ba seli ba pétition tolandaki ti kuna na assemblée provinciale bomonaki makambo nyonso ezali koleka pona marché de la liberté. Bobengaki nga ebele bolobi ndeko Guilhem Mayamba au juste qu'est-ce qui se passe au marché de la liberté. Naebisa kibino boye ngai nazali molobeli ya marché de la liberté te, nazali syndicat ya marché de la liberté te. Boyebi ke caméra na biso ekitaka yango moko na marché de la liberté po eyeba nini o ezali koleka wana. Kasi toye awa lelo bozomona na marché de la liberté o ezali représenté na musée Laurent Désiré Kabila. Toye na marché de la liberté toyeba nini oyo ezali koleka. Makambo yango ezali ya solo to ya solo te, ya lokuta to ya lokuta te. Nini oyo population na biso azali kosenga po na marché de la liberté na biso. Yango ndeko Mardoché oyo ezali kosunganga lelo yo na sima ya caméra. Tozo tambola na yo na marché ya liberté, to tambola to tia micro to yeba nini oyo ezali koleka awa na kati ya marché de na biso. Mbote papa. Comment pesa kombo na yo? Comment j'en sais? Ah tozabi. Na marché à liberté, précisément première porte. Kasi yo moko awo salaka nini? Ah ça vendeur. Nini wezo komela biso ba vendeur ya marché à liberté? Ben juste rien. Tout ça normal, tout est normal, tout ça laisse. Mikole uti koleka toyebi ke na ba télévision, ba député, ba sénateur, ba excellence, ba tebele, voire même maman na biso ba bengise ke tina sema professeur la Kinshasa, pona likambo eteli marché liberté. Yebi biso na bino awa bo vivara ndenge nini? Bon, biso vraiment na part ya liberté a tous à l'aise. Tous à l'aise na maman na biso Fatou. Donc à soutenir na biso, à biso à l'aise, voire même sotali ba wenzebele. Bazavement na salubrité au biso zala nango ana ndenge ya propriété à marché ozomona avant ezara très propre mais ba marché monsieur ozomona lokwa bazana marché central donc balanda mama ba salubrité te mais biso à chaque jeudi ezala ma salongo mama Fatou azoya yemo sur le terrain na ba jana et tout ozolandela makambo tout normal. Kasi eloko nini yoko reprocher na mama Fatou? Donc juste na zavuma na mingi au reprocher maman Fatou te. Mais juste ezara que gestion na bango et travailler qui bien. Mais faut pas ko améliorer les sous souvent mais ko bakisa ba mesure que on va travailler sur de plus par rapport au bazaki na bango bazaki nango liboso par rapport. Mais na likambo etali ke balobi ke biso bana masina tozo bénéficier na marché de la liberté te moi recette pe kendaka pa na biso lobi ni pour la likambo. Alors biso bana masina to ko bénéficier na marché te en guise de quoi? Biso ne toza boye toza ba revendeur toza na place na biso nesinga na la liberté depuis 2010 si lelo nazala kawana na soma ba fiche na normal nazo respecter makambo na tout maman Fatou jamais akoko ya liboso mesa nanga abenga na ngai sanga ke non longwa mais alors so muto za en ordre te ba longoli est-ce que c'est un problème? On a un problème donc esengi ke biso bana ya masina biso bana ya changu soki ozala posa ko ozala na place na yo oza en ordre oza à l'aise na marché à liberté c'est il faut respecter ba normes o ba on ba sengi na marché selon gestion na bango so esengi ke koso ma fiche koso mbiango respecter futa ticket po eza droit o comprendre o mutu nyonso oza revendeur tu fa sala donc so sali yango te alors yango koloba ke mama Fatou za mabe pour les taxes wana ekendaka pas l'état ozomona. Ndeko Mbote. Mbote ndeko journaliste.
toye ana marché ya liberté awa oza nani ozosomba to ozoteka te nga aza mpena vendeur mpena confirmé na marché ya liberté vendeur confirmé na marché ya liberté yebisa biso nini ezali koleka ana marché na biso bon na marché na biso vraiment na nyonso ezoleka toza na biso calme toza na biso vraiment à l'aise donc à part makambo mosusu oyo ezoleka ke nde tozoyokaka te mama balongola ye na marché na liberté ke mpona défaut moko boye quelconque mais biso mpona biso bavandere ya marché ya liberté toyebi yango te po toza na biso kimia bataxe ya l'état tozofuta oyo esengi sike ya l'état tozofuta entuka mpona makambo mosusu nde toyebi yango vraiment te kasi biso bana masina est ce que marché ya liberté na biso tobénéficiaka na yango to tobénéficiaka te bandako mpo eza pembeni ya marché ya liberté bamai oyo ezokuta marché ya liberté ezobuka bandako na biso mpona likambo yango oyo olobi nini te wana eza lokuta ngai nazalaki mwana masina pena confirmé mpe naza mwana marché ya liberté naye marché ya liberté depuis 2011 ndenge naya awa nazalaka lese nafutaka bataxe na ngai normal bataxe na ngai makambo tu nazalaka lese nao namona te mama foto aye to directeur to mutu moko ya bureau ya marché aya alongola ngai ke longola marché mpo na songolo pakala mpo nalandaka baordre ya marché makambo oyo etali makambo to bamai ya marché ezokota te moto soki arespecte te mibeko ya marché ke aye na fraude na wenze balongolaka ye mpo asomba mikanda na ye normal makambo mosusu wana eza yango nde to bato bazoloba ok merci ndeko ya kobakisa eza nini mpona bandeko bazoloba ke mama fato alongwa mama fato azala bachanse bato mpona likambo yango elobi nini ndeko journaliste nakoloba na yo wana eza babiloko mo balenzo di tokolanda yango te depuis ngai ndeko oyo naya marché ya liberté nasali déjà awa nazokende déjà 11 ans na marché ya liberté natikala jamais komona eloko mo beya ya mabe epa mama fato nazalaka lese mpo nafutaka bataxe na ngai confirmé na marché ya liberté makambo mosusu eza makambo ya kolanda te motu mosusu akoyala makambo na ye mpo aloba mabe biso tovandaka awa biso nyonso tomona te ya mabe moko te mpo na ngai ya kobakisa to ya koloba eza te oyo ekozala soki gouvernement kobakisa likambo apesa baordre mosusu bamoyen mosusu to respecte salongo to respecte baordre mosusu ke ya kolongola mama fatu mpo namoni mabe ya mama fatu te depuis marché ya liberté ebanda Mbote papa. lelo yo CBS Télévision na Sunda Pictures TV YouTube et na marché de liberté et bisa biso nano bino bozo côté ka na marché ni nezali koleka na likambo etali gestion marché de liberté Bon. Awa gestion nango eza nango bien ndenge tovandi pendant début ya marché ya liberté kino na ntango toza na biso bien tozala na biso bien makambo nyonso mpe elekaka nango malamu kasi baimboka ya masina balobi ke biso bana masina biso bana tiango tozo bénéficier vraiment na recette ya marché ya liberté te ba mapango ezali zinga ya marché ya liberté mbula soke beti ezotiola nzoka nde mbula matade alobi ye moko aya acha maboko na gestion ya marché ya liberté pona yo mama Fatuma Luhalo e magaza azala kaka to akende en tout cas tant tovandi na ye namoni na nga na ye na mabete namoni na mabete vraiment namonaka gestion oyo elekaka bien nayebi te na se kuna soki eza ndenge nini mais peut-être bafulu oyo bato oyo batiaka kuna yango nde ekosala débordement mais nakoloba mpena nde tovandi na ye toza na ye bien tozalaka na ye malamu mais bamisusu balobi ya tracasserie bozofuta bataxe 1000 fois na ntango mokie leta ye futa taxe ya boye ya salubrité ya leta ya mese ya nini eleki ebele misusu eyebani te bino bozolela na marché ya liberté bon taxe oyo biso tokamwe ezali kaka taxe oyo bayaki kobelela awa tofuta bempo mpo depuis kala tofutaka bempo te biso tofutaka kaka soki ekomi une année après torenouveler mesa après tofutaka patente osili na bambongo topesaka badesa mpona salongo mpona konettoye marché yango wana c'est tout. Merci maman. Mbote papa journaliste. To moni na marché de liberté ozosomba to ozoteka. Natekaka na marché de liberté.
kasi yo ozali koteka na marché de liberté bisa biso nini oya motu ye ezali koleka na marché de liberté par rapport ya mama na biso Fatuma Luhalo Magaza. Ouais, maman na biso Fatou aza mama to bandini banda marché banda. Aza mama to banani banda marché banda. En tout cas, maman moko boboto, maman moko malamu ebi ko na bana. Tala marché na biso banda Laurent Désiré tongela biso marché na biso zaka soin kitoko ndika batongango. Alors ça pena soin nango malamu na biso to tekaka en tout cas to ala kimia à l'aise. Tamboule bete tam mbulango ya ndenge nini en tout cas to ala sava. Kwa bi ko soin marché na ye. Kasi awa biso ba gestionnaire ya masina bazali ko lobake marché de la liberté biso bana masina biso bana tchango tozali ko bénéficier na ngote il faut recette pe ekota ka po biso to bénéficier kana yango et surtout banda ko ezali zinga ya marché de la liberté ceux qui mbula ebeti marché de la liberté ezali ko bebisela biso mapangu nde balobi ke mama Fatuma azala lisusu te na ngwende na ye pona likambo yango yo lobi nini ya Laurent Désiré tongela ka wenzango ka bana masina bango moko atongela nde bana tchango marché liberté po bakangaka ba rebelle obumaka ba rebelle ezaka ya bana masina bango moko te eza ya banjilwa nyoso ezaka ya bana masina bango moko te kasi pona likambo ya mama Fatou alongwa to azala alongwa akende wapi mama Fatou azobatela biso wenze ba sécurité na biso biloko la libanda en tout cas biloko nyonso eza calme alongwa akende wapi biloko na biso la libanda ba sécurité na biso bazali bazozo contrôle en nyonso donc rien à voir route akenda wa batika biso mère na biso avanda to message na ye bakonza bitabe eloko basa abiso bato toko wango te siko pona yo ba changer gestion ya marché de la liberté ezala bongo po bato ebele tolobi ke tozo bénéficier na marché de la liberté pona likambo yango lobi nini bon bato bashangaka bato baza ba leta ya ponga ya leta te nana capacité ko changer mutu te leta achanzaka moto pona kolela ya yo population yo yebisi leta ni ata na lobi lelo ti lobi bayokanga te nini yango lobi bayoki yo te non ponga na bitabe na tala kwa na yelo kwa na sala na bitabe na teka na bitabe ba onje luana ba onza bitabe so to basala biso yango to lokukisa yango nga oshane moto bitabe te tozaka na marché de la liberté ndeko non awa toyete pona kolobela malamu to mabe ya mama Fatou ndenge boteka ana marché oui journaliste ouais nini koleka te eza nini yango wana olingo sanza nini yango olingo sanza triage yango na mama Fatou sikoyo ofandaka ndenge nini papa ouais te on a lobi boye ndenge bofandaka na mama Fatou ya malamu te ya mabe ezalaka nini. Ok, merci bandeko ndenge bozolanda biso tolobi ke nous sommes toujours au marché de la liberté. Marché de la liberté eza moko ya ba marché oyo esali fierté awa na tchangu na biso kasi tomonaka bato biso bautaka lukunga bautaka moamba bautaka funa bayaka pe koteka na marché de la liberté kasi fier na biso te sengo na biso ezali po marché de la liberté ezali moko ya ba marché minene oyo ezali awa na République démocratique du Congo na banza esika oyo ezali marché de la liberté à titre de rappel ezali esika oyo tobandaki kobenga General Motors kasi lelo oyo ekoma marché de la liberté kasi marché oyo basalela biso yango oyo tozali komona tovandi mikolo ebele na marché na biso lelo oyo kokoso ebandi na marché. Cédric Asanji namoni ye ndeko Cédric Asanji tango nyonso tozalaka na yo mbote ndeko na ngai boni kimi ezali nayekaka mpo nalobela oyo ezali marché de la liberté en tout cas sengo ya Congo ya biso bana masina biso bana tchangu tango musée atikela biso bizu oyo bozali komona kasi ndeko Kasanji nini ezali koleka na marché de la liberté tokokofanda oui ndeko na ngai nayokaka esengo makasi ntango namonaka yo na baaction oyo ezalaka mpona intérêt directement d'abord ya bana masina parce que omoni lelo oyo naza trop fier na oyo lisusu parce que ntango nayebisaki bato train kozonga bato bamonaka moto liboma bato bamonaka makambo ebele mais ntango gouverneur aye ntango tolobi gouverneur aye bato bakomi kowelela ngai napesaka kaka impulsion na lobi e nake na banzela na ngai na bouge lelo oyo nayaki lisusu na lobi makambo ya pont
komonaki lelo oyo ministre na biso ya Ecofil asali pont mpona tosimplикaki ezalaka mpo toza na intérêt ya population lelo lisusu naye kobolona mpona marché de la liberté nde namoni yo namoni ke yo oza vraimen mwana ya masina solosolo yango ntango tokutani awa tokosololaka mpona makambo yango mpe tozomona na batv tozotala biso mo mpe toza bato yango ya masina tome koloba kaka mpona marché yango mpe kaka papa na ngai kasi ndeko Cédric Kasanji toyebi te yebisa biso nanu nini oyo ya motuya ezali koleka awa na marché de la liberté oyo population bazali kotomboka oyo tomoni badepute misusu bazosinye bapétition misusu balobi eza oyo te ezali ngai nde honorable nungu eza na kati ya marché de la liberté yebisa biso nini oyo ezali koleka awa bon déjà omoni eloko oyo eza préparé te je parle maintenant tant que coordinateur ya Grand Masina mapela omoni structure ya coordination ya Grand Masina ntango bazwi makanisi na bango ya kosala pétition sans politique ezalaki malamu lelo oyo biso tokomi komona mabe bapoliticien bakomi koluka leadership na marché de la liberté ekomi na bapage na bango oyo apiblie wana ezali cope na ngani na bandaki akomi kosala bapétition na ndenge na ye kote oyo mpe mosusu abandi eza soni mingi mpona bapoliticien na biso batika problème ya motu eza nini les grands problèmes ya marché de la liberté toyebi te combat ezali contre la personnalité de facto to combat ezali mpo marché de la liberté eza bien te biso tolobi boye soki ezali mpona fatu wana seke eza koma mosusu wana ekomi koma ezali personnel mais soki ekomi mpona gestion mpona intérêt bana masina baassocie biso nyonso bana masina mpo toloba likambo ngo ya masina ngai etant que leader engagé etant que membre ya société civile naye kosala baenquête na kati ya marché de la liberté nabengi bandeko na nga mosusu nalobi tozwa kaka position moko te oyo toza nango ke fatu akende eza bien fatu akokende na aza internel mpona marché te aza mpe moto esasali mosala mingi asali oyo akoki kosala mpona liberté mais manière nini biso tokoluka na komba ya liboso ya pétition mpona marché ya liberté ezalaki d'abord koyeba nini marché ya liberté esalaka mpona population ya masina yango moni place ngai na bato tozolinga tose comprendre nde te yango wana parce ngai nayebisi bato lelo oyo tozwa makambo oyo tolekisa batang nyonso ezalaki mabe na mboka te lelo ko makambo état de droit ya respect ya makambo biso etanke banatif ya masina il fallait toya kodéclarer nini liberté koki kosala mpo masina na biso ezwa baavantage masina na biso sur le plan ya mbongo ya liberté bazwaka mpe pourcentage na bacommune voisinage oyo musée le père atikaki par rapport ya excusez ya construction ya marché oyo mais okomona ke koma eza susu wana te koma ekomi fatu akende mais fatu akende akokende kaka mais fatu akende mpo totya nani fatu akende mpo na résultat nini fatu akende mpo na mosala yango eza nini biso tolobi te bongo te tokende nao na logique nini oyo tozalaki nango liboso toluka intérêt ya masina il y a des choses oyo ezali ya minene oyo tokoki kosala d'abord na kati ya masina ke koluka nanu la personne ya fatu wana ezali koma moko boye ya kitoko te bandeko na ngai ya masina tosala koma mosusu nde tobandaki lelo oyo bapoliticien bazwi eloko oyo bakomisango lokola cope na bango liberté eza cope ya mutu moko te liberté eza intérêt général ya Congo eza liberté eza marché ya bato ya mapsina te eza marché ya bato ya Tchangu te eza marché ibe ya ville ya Kinshasa mbongo nango soko olandeli bakoyebi soko ke même part ya ville fo ekendaka donc seke eza marché ya bana masina te mais souci na biso eza nini to impliqué marché vi ke eza na sol ya masina esalaka importance ya kosoutenir mpe baaction mosusu na kati ya commune ya masina mabe oyo bato bandeko mosusu bazomona biso oyo tozokende epa bato mosusu bapesa biso non biso susi na biso ezali tolongola komba ya bato ya baindividu tolobela makambo etali intérêt général yango moni biso etanke banatif ya masina tobi tomeka kosolola no likambo yango mpe topesa sembo na lumière na makambo mosusu merci na administrateur ndenge nalobaki kaka mama Fatuma Luhalwe Magaza nalobi mutu nyonso azala malamu na ye mutu nyonso mpe azala mabe na ye mama Fatuma naza première promotion ya marché de liberté wana naza étudiant na préparatoire na ISTA nazalaki na table na pavillon 3 numéro 83 oui je te dis nazoloba te mpo nakoteli mama Fatou nalobi ke mutu nyonso azala malamu to aza mabe ngai aza mopanzi sango mais nazoloba marché de la liberté ere ebandi nazalaki na préparatoire mesa na ngai ezalaki na pavillon 3 wana toluka bato boye boteka boye na ye te mpona kolobe non ngai aza mopanzi sango non excusez non makambo oyo ozoloba oyo tosololango ngai na yo te ntango ngai nalaki na APK nakuti mama ntango bapesi ye parole le même makambo alobi abi bato mosusu na liberté bazalaki kosala eloko te par exemple yo lelo oza ingénieur etangisi bato
kaka liberté oyo abetina histoire ke kala bato bazalaki koteka drobe nango boma mbongo mais ntango yo lelo comme ingénieur technicien otosala fierté ya Congo mpona marché oyo esunga yo quelque part moninga mpona moni kesa malamu ndeko Cédric ngai nalobi kaka nalobi moto oyo aza mabe azapeli malamu na ye nakumisi mama faute na ntango na ngai mpo natangi préparatoire première deuxième na silisi ista nazalaki étudiant coopérant na bandaki kocoopérer ana marché de la liberté mais pas esali ere nayoki banungunungu nde yango moi nakidisi micro na ngai nde awa mais mingi mpenza ndeko Mardoché ozali kosunganga na nsima ya caméra na banza tolekisaki baimage ebele na baexcellence oyo mingi mpenza baza na ville province ya Kinshasa na bahonorable oyo bazali mpe ya Kinshasa balobi marché ya liberté biso bana Tchangu tozoprofite na yango te marché ya liberté biso bana ya Masina tozoprofite na yango te il faut bakata ndambo ya bozwi ekendaka mpe na Masina na biso likambo ya motuya yango mone ezali kopesa pasi yango oyo ndeko Cédric na likambo yango olobi nini wana na soutenir soki bato nyonso vision ezali Masina azwaka mbongo nana osoutenir mpona nini biso etonke banatif ya Masina tokokaki kaka koya komona baadministrateur ya liberté toyebisi bango toimpose bango biso wana olobana etanke mwana ya Masina solosolo tobina bango ke mbongo na biso ya Masina bopesaka yango biso mo bajene ya Masina tosala koluka modele nini tokolandelaka mbongo na biso na misala ezosala mpona mosala ya marché oyo ya monene oyo eza na kati ya liberté mais place nga naza Dakar te na baninga mosusu badeba ya koloba kaka ye fa kende bon nayebi te eza nango mpe aza motu fa kende na ye mais moni mokili eza eloko moko boye kolinga kosala moninga mabe te omoni mosala eza mpasi na mokili oyo mais ntango yo ozolinga obima liboso yebisa moni yo kaka fo kende yo yebi oyo ozobatela olobi te omoni mokili eza moke fo tozalaka très sage ngai nazali kosoutenir vision ya bandeko na ngai mpona koloba ke mbongo na biso oyo marché ya liberté asalaka fo apesaka mpona intérêt ya Masina ngai ndenge na biso loka motuya nazalaki desi na koloba ke koyoka bahonorable ya député balobi ke marché ya liberté eza sali te papa na ngai totika ata tolingi fatu te ata tolingi fatu akende na Kinshasa mobimba oza na marché ya propre lokwa liberté papa tozwa micro tozwa caméra tokende wana zandu tokende na matete na gambela tokende meme na mikau oza bamodele ya marché atonga lokola ya liberté papa tondima moto ata na eloko moko aza naye na mabe na ye asali 17 ans so 18 ans il faut akende tondimi mais koloba kaka marché ya liberté asali te papa tolingana papa yo oza mopanzi sango olekisaka baelema ebele nakeli lisusu place na moni to nasali bankete na nga j'ai vu des choses étranges soki na révélé yo ke badétourner ebele na marché oyo baza bana Masina mpe bato bazolinga kaka fata kende est-ce que tu peux quoi non soki nayebi si aujourd'hui nani na ye moment azalaki mokonzi ya pavillon 14 ya marché ya liberté c'est mwana Masina renommé nani ndeka mbongo ya terrain na nsima marché ya liberté wana oyo aluwesaka ngo bato mwana Masina problème eza ya komba ya baindividu te problème ezali intérêt ya Masina emonana lelo oyo vrai komba eza nini toza na pasi ya bamai ezokotela bandeko na biso ya se ngai natangi document moko boye o marché ya liberté ekomeli OVD j'ai ça bayebisi OVD vi bacarnivore central ya awa ebouche mai ezokoka lisusu kokende te ezosala ke bato population bana se wana liberté na commis par document accusé de réception na OVD bato alobi te eza liberté mai na bango mais liberté boyi te akomi na bato ya mboka parce que boulevard Lumumba mai nango nyonso vi ke bacarnivore ta pasi ezokota na liberté yango mpe totraverse mpona bato nyonso nsima nyonso wana ta moto aza moteya mabe tondima motu ta na malamu moko kaka azosala ngai ezosala nga pasi parce que komba elongwe oyo biso toyokanaki komba ekomi ya badirect ya baindividu mpe en plus nazomettre garde à tous les politiciens ya Masina balongola na bapage na bango sino te nazokodénonce bango déjà balobaki eza bango nde babandaki un député azwi bokende osine pétition bon totunono badéputé yango mpe oyo nyonso atindi oyo badéputé bazowelelaka ngai nde nazalaki cope na nga liberté ngai nabandaki liboso nani bato na Masina bapesi ata 4000 fois siko pétition ngo nani akopesa bango ndeko Cédric merci d'abord le grand problème eza mama Fatou gestion na ye akende bacha mutu ya Masina to population ya Masina balingi nini mpona marché de la liberté okay. Au départ problème ezalaki mama Fatou te bon na bureau na ye mobima papa Franki papa Zola
biso to soutenir bango kaka papa Jean Louaka po bazali administration bango wana ne bazali bato bazana pouvoir ko gérer liberté pona ngai bat papa wana nyonso na mama moko donc moi si moko na papa misa tout pona nga jusqu'à présent nano na moni papa Frank papa Zola papa wana nyonso Louaka eloko ko reprocher bango te pona nini na lobi bongo pona ko tala to na tala ka matete na tala ka zandu na tala ka gambela te liberté za fait bato ba linga ba longola bato papa wana na mama wana bazana posa liberté comme à Gambela bazana posa liberté comme à saluter la foule le roi Zandu mais ba rolonga te nazo soutenir ba gestionnaire ya marché de la liberté à 100% tant que natif ya masina mais problème ya liboso za nini pona ngana lingaki mango na biso etant que natif ya masina liberté faut apesa kango wana nazana komba wana mais comment ya ba individu yega ka fa kende yefa wana naza kuna te wana vraiment yango nani ye nani nazo senga wana kende mama Fatou kende te balobi nini bureau na bango mobima mais représentant ya bureau za mama Fatou konza la ka moko représentant bango no menga na lobi boy nazo soutenir bureau mobima ya liberté nazo soutenir bango pe na yebisa bango boy papa mama Fatou mbongo na biso ya bana masina tinda ke papa Toussaint biso to landela ka ete bakazo sala na mbongo na biso liberté pe saka nini mais yami balé komba ko lobake individu Fatou kaka fois kende ngai nazo na komba wana te na boyi na ngai ya lunga muninga mutusa perdre musala na e po on sait jamais vieux za mulai o komba les autres ba bisinga lelo na ko sote ba bisinga lelo par exemple jango ya longwa ngana ko boya wipo na boya poni ngana souffrir na population mapela jango ya ye asala linga pon bato le kasi ko muto bongo so a longwe tango ngana ozana problème mususu pour la population ngana ke ne pas nan yango na bi tous les élus bato osala musala malamu pona masina na ko soutenir bango mais ba o ba lingi ko sala combat ya koluka ba intérêt personnel na bango ngana na combat on te nazana problème na bato nyonso masina te naza mwana masina tala na betami kaka pona nini pona ba vérité na ngai pona nini balobi ke ngana za ndenge nini eza problème te masina eza ebiso nyonso place ça mabe to koloba place ça manam to koloba yango nazo interpeller ba nyonso masina les vraies pétitions pona masina eza nini faut faire la pétition pour na CEP Congo. Il faut faire la pétition pour na part na biso aéroport ya Njili. Il faut faire la pétition pour na Transco. Il faut na tanga na biloko wa ko tsaka mbongo. Il faut faire la pétition contre hôpital ya Buto Modi Kembe. Mais ça biloko zo foko sa mbongo za liberté te. Ndeko Cédric Sanji au révélé biso le romoro boy peut-être to yeba kité. Po biso de biga ke marché de la liberté au lobeli Buto Modi Kembe, au lobeli Transco, au lobeli aéroport international de Njili, au lobeli CEP. Pourquoi qu'on a un problème exact quand on a marché de la liberté? Pourquoi tu as un intérêt? Tu as lobby Fatou Nazo la liberté, ça moi la machine il faut l'ongwa. Est-ce que pour monter gérer, il faut ça moi la machine. Donc on a peine na zabo soki na nzamba sali tango à l'époque nazo gérer ba biloko na lingwa la kuna. Na mona ba na lingwa la basala nga ba problème te. Donc les lots toto tele na tribalisme, toto tele makambu ya. Yango moni mboke kufi po dali. Place si boyaka fa mutete na zala, muluba zala, mungala zala, mboke zo kufa. Totika bato bazo sala musala bien, Fatou azana mabe na ye. Na ko sepela pona ko sala combat ko longola Fatou ezala combat moko normal. Ezala combat te ko ba guerre d'esprit, ya ko luka ba rankini moko boye, o na suka e ko pesa biso raison te. Fatou asali ta na ye. Soka sengi loba longwa a okende. Mais totika ko lobake, biso to lingira kende be comme lobola, balati sa masina charge moko, tangu fulu ko sala mawa. Tangu salite ko sala ma bato ba linga fata kende lelo na comité na mobimba boko kima mbangu. Yango na biso que même cimetière a tuenge, il faut pas ça bon na biso. Biloko nyonso oza ba na masina to ba ndoko zombongo nango po makamut nyonso to tika place wana. Merci to kutela na ndeko Cédric Sanji a révélé biso ba biloko mususu to sala na masina to yebi yango mais to chaka yango kate. Na banza na promettre bino les jours à venir to kutela na mama Fatouma Luhalwe Magaza oyo azali ko administrer marché na biso ya liberté. Toko solo la na ye kaka pona makambo oyo ngai na lobe tangi mwana masina soki bandeko ba otalanga pamoni na lobi mabe naza muntu na koyi ko sala pe libaku mais na bombi nde ba secret ko sa soni komisa ba document ko prendre ngo boye face à ba tupona ba mi ba ndeko langa mususu ba kipe ba papa langa ba camarade langa ba l'équipe ya mbongo bango ba ibi tangi ba natif masina yango na boyi ko sala ngo pona ko exposer ba ninga mususu te to luka to sala komba oyo kitoko nde to bandaki yango wana na lancer na ga masina mobimba to sala nde to bandaki
ça peut bakonzanga baka masina batala na bapasha ba député mususu bakomi ko weleza cop na bango eza bien eza soni po bata bakonzi ya minene bato représenter biso na bavile batika koma oyo population biso moko tokota ngo pe to sisa ngoti na suka. Merci beaucoup papa. Bana poto na pesi bino mbote Cédric Assange molobeli na bino défenseur ya solo ya bana masina donc ye yo katoza même moral donc batu ba yebi numéro na nga basenga mingi na poto 081 13 65 704 na bandeli so che code plus 243 081 13 65 704 wana numéro ya molobeli ya bana masina pe ya bana tsango ya solo nyonso. Merci beaucoup papa. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV.